Bonjour, bonjour bana na Nzambe, bonjour peuple de Dieu. Ezanga susu mela ja Nathalie. Mbote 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 na bino nyonso bana na Nzambe na place bozwami. Nga mama Elaja boye naza na mosala, bokoyoka makelele. Naza mpena na mosala, place nasalaka awa, boyoka makelele parce que naza na entrée ya moto we na entrée ya autoroute, bamituka ezobima, bamituka ezokende. Naye kopartage na bino message oyo lelo oyo namoni yango na news na biso Angleterre. Donc biso awa na Angleterre babimisi na news moto nyonso tu oyo azali na saving account, place abombaka mbongo na ye, soki azali na 3500 pound na kati ya na compte na ye ya banque, place abombaka mbongo, donc gouvernement ya Angleterre awa abanda kotinda lettre mpona kolongola bataxe, abanda kotaxe yo mbongo na yo oyo obombi na kati ya compte na yo. Moto nyonso to aza na mbongo plus ke ya 3500 pound, 3500 livre na kati ya compte na yo ya saving, yeba ke gouvernement na awa na Angleterre abanda kotaxe yo mbongo na yo nyonso tozala kobomba na kati ya babanke na yo. Soki boza na bambongo ba 3500 mata likolo be 3500 kita na se, gouvernement azwi mokano na ye mpo ete abanda kotaxe yango bato, abanda kofuta bato. Soki obombi mbongo na kati ya banke, abanda kotaxe yo mpo azolongola mbongo ya likolo. Donc makambo oyo lere Nzambe alakisaka biso yango, Nzambe akosaka te. Nasalaki bino video moko kala boye, nakanisi eleki deja ba 8 ans bie ba 9 ans bie ba 7 ans, soki ba 6 ans, soki nabosani te, eza na kati na YouTube mpona kotémoigne makambo oyo ekokóma na moment moko. Nabaki na bino bana na Nzambe, bobombaka bambongo na bacompte ya banque te. Donc kobanda ya makambo yango, yango ebandi awa déjà officiellement na Angleterre. Awa gouvernement azwi décision, abanda kotindela bato balettre. Soki oza na 3500 pound na kati ya compte bancaire na, banda kofuta yango taxe. Mpe oyo ezali kaka ebandela makambo nyonso to ekoya kokóma susu na moma moko boye. Soki oza na mbongo no ebele na kati na compte ya banque, bakobloke mbongo na yo, bakolinga te bapesa yo mbongo no soki olingi kobimisa mbongo. Bana na Nzambe, bozwa mayele, boyebi nini bokoki kosala mpona bambongo na bino bobomi na kati ya bacompte na bino. Thank you. Boyebombi, boyebi nini. Hello, thank you, thank you, thank you, thank you. Awa naza na bacollègue na ngai, bolimbisa ngai bacollègue na kati ya misala, nazosala mosala mabi kino video oyo nakolala nango te, funa nasala yango sikoyo mpo te napesa bino message. Nzambe apesaki message oyo banda kala. Donc ekokóma susu na bamoma moko boye, babandi nanu kotaxe bato bambongo na kati ya Angleterre awa. Soki oza na 3500 livre, banda kotaxe mbongo noza na compte ya saving. Saving nayebi te so babenga yango compte épargne. So oza na compte épargne na yo awa na kati ya Angleterre, 3500 na kati, banda kofutisa yango bataxe. Mais oyo ezali kaka début ya makambo ekokóma na moma moko awa na kati na bamboka bapoto, bamikili tovandi awa. Soki oza na mbongo na yo ebele na kati ya banque, bakobloke yango na maboko, ozala susu na accès ya mbongo na yo te. Soki olingi kobimisa mbongo na yo, bakopesa yo mbongo na yo te. E bambongo ya bato mingi ekotikala bloke na kati na babanke na bango. Oyo aza na matoi ya koyoka, ayoka. Mpe bopartage bavideo oyo mpe bandeko nyonso tu. Nayebi te soki osalama kaka en Angleterre bien na Europe mobimba. Oyo ezali kaka commencement ya douleur, commencement ya mpasi ya kobota mpona makambo ya finance na biso awa na mboka Angleterre. Bopartage bavideo oyo, motu nyonso toza na ndeko awa na Angleterre, soki nano amoni video oyo te, bopartage na kati na libota na biso na bana na Nzambe awa na kati na libota oyo Nzambe apesi biso. Ngai na bino toza bandeko na Nzambe oyo tobondelaka, na Nzambe oyo toali koservir na bino oyo to bosabona awa. Nzambe abatela bino. Bopartage bavideo na bandeko nyonso tu oyo bazali awa na mboka na Angleterre, bayeba kobimisa bambongo na bango na bacompte ya banque. Bino moko boyeba nini bokosala na bambongo na bino. Nasalaka video moko kala kala. Donc Nzambe azwa lokuma sans joli mpo naza na mosala mwa nasala yango screenshot eza te mpo bomona yango, mais nakoki kosala yango ata nsima. Mais oyo ezali makambo ezolekana lelo na Angleterre awa. Lelo nasali video oyo le 8, nazosala yango le 8 na ba 19 heures, mais information wana ebimaki lobi le 7 na ba 12h58 na kati ya journal moko na biso awa na mboka na Angleterre. Bana Nzambe, bopartage pa bato nyonso tu, bana Nzambe nyonso tu baoyo baza na bambongo na babanke, bobanda deja koyeba kobimisa bambongo na bino na kati na babanke na bino. Nzambe abatela bino. Toza ensemble. Nalingi bino mingi, nalingi bino mingi, nalingi bino mingi na bolingo na Tata Nzambe. Amen, amen. Bye bye.